Yeah, na obeta miziki nga mokote do na komi mape 5 personnes koki nango to obeta peka miziki oya monika opesa passeport na ete afanda alors atika la ka ministère ba Kinshasa ona beta ba miziki na ba Kinshasa soit soka moni pa limbi na e aken orchestre msusu nga na tango bonde la mutute voilà nga we ransona aselanga passeport nga mona saka passeport na ngai donc bango nyoso bazo obligé mutu nyoso luka sa passeport na e. Ce qui bango bazo kanisa ke sans bango ngana obeta musique té etali bango voilà ba ebi nombe na ndimi contrat on ndimi na contrat on na po bango ba voyager contrat moko boya ya sans cachet na ndimi on juste ka po bango ba voyager ndimi contrat on ndimi na contrat on na po bango ba voyager contrat moko boya ya sans cachet contrat moko boya ya sans cachet another one. Bienvenue na chaîne Nabino Melo TV. Melo TV est la chaîne Nabino et chela Nabino ba vidéo nyoso sa la buzz na internet. En tout cas, bo chota la vidéo, vidéo wana eza audio ya Mundibu. Robino Mundibu azana Europe. Na minute oyo. Alors Robino na Europe kuna kenda ki emoko. Ezaki sur base ya ba showcase oyo ezaki bouquet oyo ifala ke kende ko beta showcase lingi olo ba ke ba che musique ba ndiko beta yo zo sala ka mwa likolo zo jo animer likolo wana obini bini bini bato bata ba moni yo obi yembite c'est dire ba che CD OK nde ba kese ezana ba boîte azaina ba showcase wana en tout cas na États-Unis na France azaina ngwe belé azai na ebite so 18 so 20. En tout cas, à partir de Kuna, je pense qu'il y a un contrat moko boye, selon audio, qui est il faut que les musiciens aient pour abeta genre concert. Azana pour ça combien à peu près 5 artistes il faut ba uta Congo balandaye na Europe. Mais na Europe Kuna oye c'est qui si batu. Ezaki non à lobby, ce n'est même pas payant. C'est-à-dire, ils ont coupé mon boy, ils ont dit, bon, on refoute, on cache, ça ont été. Pourquoi? Artistes, ce sont les lobbies qui concernent les payantes, ils ont fait des choses, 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 ils ont producteur a boy ko joua risque pour ayebike artiste ko tondi saté 85% aye bien assurance que artiste ko tondi saté mais na ndenga ki di ba ko tondi alors nazana cacheté na ko pesa ye abeng sa barti na pesa ye pour na concert ça de soi na pesa caché ça dit concert etonda etali artiste té yo sala promotion na yo alors qu'est-ce qui se passe avec Mundibu? C'est-à-dire, na concert ou alinga kya kenda ki ndeko beta ou azo bengisa ba artiste na Congo elingi oloba boy. Ba futi yete, c'est-à-dire mutu wana lobi azana la personne n'est pas en mesure de prendre ses risques. Ya koloba ke non, na futa yo comme ça soyi batu ba misé na ba ye etonda te ezana cadre na kana ngai na responsabilité na ngai ngande na sala ka publicité. A boy ko zwa risque wana. Alors Goboya ko zwaris ko ne ngolo banin. D'abord un artiste wana azapena na moto te. Na boy ko zwaris ko wana pourquoi parce que artiste wana azapé la succès te. Vous comprenez? Parce que soki bangabi sa lokola mutu lokola inos bina Paris. Ba biso ya na ba misie na ye, ba futiye. Concert ye ba teki ba billet ba auto pourquoi parce que inos bina succès. Vous comprenez? Alors, mutaloba ke inos bien na succès te yoka sikoyo bana ba retombe na ye na poto azotinda bato na boluka passeport hein ba musicien futa ka bango yo Mundibu futa ba musicien te ces gens sont pas payés te yoka témoignage ya mutu moko longwa che yo aloba bena master na biso bina ka boyewana hein na uto ali vive na biso ali bumwana to solola na ye nga kutu na solola na ye jour moko na Facebook. Je ne sais pas si tu as une publicité. Mais Mundibu a beta kate, azana mbongo te. Alors,
agofuta batu nini. C'est ça le problème. Toko inayote par rapport à ndengo futa ka batu te, mais to lobika po beta ka te parce que so bandai ko beta mbele o futa ka ba musicien. En tout cas là, je vous jure que mon dibo a un bon cœur. Si il jouait, il allait payer les gens. Mais mon dibo a répété kaka. A ça la ka répétition. Donc 24 sur 24 répétition pena boy tinande yo pona na mutu na yabeti concert mais différence sala ka na poko tanga wen na mbetu na ye mundibu na poche za vide mais a kolega na télévision ka ka bandiko finga ino subi depuis tongo ti poko on dirait mi artiste moko malonga soki audio e bima kate mbelo ye ka ka boy na batu te ngai na mi mape mission na poto na kendaki na poto na mission na ngai bakendaki to beta ki ba concert hein. Ngai kutu penga penga ezaka fabrika stenda mema batu na poto ngai pena na mema pe batu na poto to beta ba concert mais vérité bimile lo oyo nbaji ngai no subira lo baka batu ba pesa elengi uzo pesa ka elengi na batu oh non non na mama lo bebele ino sezo beta ba sorti na ba futa ka ba 25 ba 30000 dollars mais yo kuno zo beta yo fele pesa ka image d'abord un comment ko bengisa batu. Basala ba passeport na bango ofutaka bango te. Basala ba passeport na bango moko ofutaka bango te. Ata bakie ko defo mbongo passeport asali passeport ba démarche à immigration. Nana linga kaza la responsable la biloko wana. Ibango moko baso ba defo sumbongo ba yako sumbiloko ba defi kutu mbongo wana. Siko bakie poto. Na poto wana kutu esika bakeyi. Bakosala ndenge nini tango batango bazosunga. Comment ils vont rembourser mbongo oyo ba défi po ba ya poto mbongo oyo ba défi po ba sala ba document mbongo pe avion ya ticket na bango ba ya tipo ba ya rejoindre le tiko zali soko za na mbongo ya billet comment ko za na mbongo ya passeport parce que passeport na Congo za soki 199 dollars ou 150 mais na minute o ndengo zo bisango ba sala mbango mbango ça veut dire il faut balier sa koto mbango mbango pour passeport bi avant ce qu'on a ko laisser wana ba ndengo zo mbongo wana wapi en plus o cheba arrogance na ba orgueil na biloko nyoso wana na sima o ya money ani cha zo azana mbongo te ou ko sala le wana te a longa mouvement ba kende mouvement mususu l'orgueil précède la chute. Ça là on a orchestré te soko soko kate inos bia ça l'orchestré te so ba bengisi akindaka à part oya afro congo à part oya afro nation to ebiso kindoki nini ngoi komi na to ebite viko na pas d'explication to benya ngoi kindoki mbanga tro mundibu me yo soko za za mo follow me ça vient na yo egle egle ndenge nini vie msali sanga ta mo mo ba tuna ngai fo ba ya. Ya egle egle alinga bengi sabata abenga kaka papa 5 passeport e bimi pam pam pa ba bie bimi ba ticket bimi comme ça makambo vandi omoni soko zo finga batu ebele ozo kritika ka batu ozo lobela ka batu mabe nzambe pa kosala ba makambo moko boye oyo ko bimisa ka yo na mpoasa c'est-à-dire bimisho bina ke no ba bimisho pe mutakala liboso batu neti na makambo yo bimi mutakala. Mwani mdenge bimi. Mwani mdenge bimi. Tozi yo pena uzena ndoko beta wana ba konsera ofele. Soki konsera nizaki ya ofele. Sadi naba showcase na msusu ozo sala ngoma kelele oyu. Petetre sana ba ngoka ba pesho kwa ba $1000. Ba 5, $1000 kutu $600. Don, 750. Ba pesho ta $30 ya transport. 750 ba chyo na kont. Je pense que zangwana. So na 250 750 so longoli 10% so 20% ya mutabengi sakio eza combien $140 so otika li otika normalement na 400 quelque mais munoko nde sala nde problème na yo mundi orge moko boy mal placé uzana rien na lobaki awa. Oza na rien na mistori pe ya muziki ozaka pe kombote oza neoka boye mundibu yo musala na yo finga ka inosbi tu es bon en ça au moins na vie kangama na eloko esimbaka so fingi inosbi okyo sali makambo esimbaka oso sali dia 3 semaines non ofingite zonga na media finga inosbi gendo sala osala showcase sali na ba showcase wana je vous dis que ba griffe ata ba showcase wana agenda obeta na epa ya ofeli. C'est la pesa ka elengi, pesa elengi. Yango inosubi alebi na lekibi na succès, pe bokokufa ba pauvre.
Pourquoi? Parce que vous avez besoin de comprendre comment ma solution est là. Bino, vous avez snap en mouvement. Titi. Ma pêche au featuring. Fit pe au salarié. Au moins, feature. Ebima. Ebima sala 50 miyongas. Featuring yayo na fali. Ebima. Bosa la 50 miyongas. Tomoni awa ozona katia na studio na gaz mawete. Na lobe la yi magambo gaz mawete. Awa provenga le contraire. Ok, bon, ça la featuring. C'est bon. C'est le Congo qui gagne. En tout cas, tout ça, c'est un peu comme ça. Makasi. Mutunyoso azana donc, azana ba fanatique naye. Ou tout ça, le prochain bino, batu ou ba inconscient, nyoso ou baza tout autour ya ibu. Tout ça, condamné bino ka elogo moko, et ça manque ya respect envers inosbi. Ou manque de considération. Alors, ce qui bozana respecte. Makambo oyo tokozon to biso pe tokobanda osala ba video ka boye. Alors ce n'est plus le Congo qui gagne et comme batu, mais nous savons déjà que non mundi bozo échoué omoni l'union fait la force yo mundi ozala batu musu te fallait nde bazala bango moko batu musu bazala bien bazala toujours na union wana na groupe wana yo mundi ozana tenter ya ko osala ba polémique. Yo zana taille ya kozala humble. Yo mundi boza mutu moko zala humble. Comme ça batwa peso ba featuring yo peo vivra. Mais yo na bitso featuring moko ou bien nzembo moko seli succès, mbala moko mizumu e bungisho mutu. Na iba ka teso za ndenge ni. Yo no komo beta ba concert a Ofeli. Nyoso wana bon, mutu ake poto a defi mbongo passeport. A defi mbongo matolo po passeport e bima. A défi mbongo ya koliesa na immigration. A ke poto abeti concert a Ofeli. A kozonga ou a kozonga te. A kozonga ou a kozonga te. A kozonga te. A kozonga te pourquoi? Parce que batu wazon se le kuna y fwa ba azon ki sa mbongo batu. Ah. Boy bi le kumona a raisonna. Mundi boza capable la goma bato ayi ke nono akomisi bango na pota bisa bokima comme ça ye pa lo bake akotaka na histoire akotaka na palmarès que ah mais même moi aussi j'avais amené les musiciens en Europe, ils m'ont fui, ils ont fui, ils ont fui comme ça, ils ont fui, ils sont partis musique o mboka o yeme na artiste ndé mo mona ka bango boyé so même bango na poto pa kokima pourquoi alinga kotaka na palmarès ya bato ba ma bato na poto ba kima. Yango moni mna mundi ba azaka boir boya na poto ba defi bambongo kanisi ba kozonga son serie to za ba yuma te to ba son pas des idiots o de muta defi $1,000 akebeti concert na poto ya Ofeli azongi na Kinshasa ako soki na poto kutu kuna kendeke ba kebeta concert ba futi ete kaka na Kinshasa nde ba ofuta e soka ko defi bambongo na ko zongi sekonde ni atiki famille atiki ba toke poto famille yo sebi ndeko na bisa ke poto. Moto ngulu ye wana azome masungulu bien assuré ngulu bien confirmé mundibu azome mangulu na poto yozo kosa bato bakozonga to lingio me mande bato tika bango na poto okimse comme ça wanda koloba pe j'amener les gens comme Fabregas comme Wera comme JB comme Fali moi aussi j'avais amené des musiciens en Europe mais ces gens ils m'ont fui hein. Et aujourd'hui nous sommes victimes de cet événement de cette vague de musiciens hein, qui arrivent en Europe et s'enfuient là hein. Donc what can we do da. Mundibu mutangulu yo mundibu nzamba ko confondre yo en tout cas nde ba video nyoso za kinango pona lelo en tout cas merci et bon dimanche bobo sanate tourner na biso na Amérique bolanda advert comme ça na zonga. Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. En tout cas, nana kiri. Bon dimanche. Inos,
bi.